Na yamba mama moko awa, ça fait 7 ans presque, abali na église awa, abali mpe un serviteur dans cette église. Mobali soki na déplacement, la sœur na bana mibale. Un jour, camarade na ye moko ya kala, une ancienne connaissance, abengi ye, téléphone esonne. Bon, bien, yango yo obenga nga, toyebi teke na bala. Ah, bonga nayebi teke obala libala na biso nyonso tomona odai. Félicitation. Ah, obota bana kitoko, merci. Olingi nini? Non, j'avais ton colis, si tu peux passer quand même récupérer ça. Nani colis yango euti wapi? Ah, mais mama, nayebi soki naza na colis no yo nano oye ozwa colis te. Mbala moko bandi batake, oza wapi? Non, lelo naza na attente, si tu peux passer demain après mosala na kosignale yo, oleka epai na biso oyo kozwa na bandal otia baka yango. Ça va, soki lobi okuti mosala, ososignale ngai ba 16 h 17 h nakomi na ndako ya ozwa colis. Mama oyo atelemi, ake ozwa colis epai ya ancienne relation, bolingo ya kala, mais ya sabala mwasi ya mosala ya Nzambe, mais akosala lisusu wana te. Mais dis-moi, colis lelo ake akomi kota, mama vandi na salon. Wapi colis? Oh non, eza colis te, mais na prendre odefisaka biloko mpo nga koyelanga te. Yo olobaki colis. Ah, mais namonaki ba biloko na defisa. Olingi nini kasi? Yelanga eloko boye na bazosola, bazosolola, ere ezokende. Bandeko, Satan soki alobi abongisa makambo, letaka mama alobi mbo sava, ngai nalingi nakende, bana batikeli bango moko. Babende porte boye, mvula ya koyinda libanda, oyake na mopepe bandi leka. Soki me okende bo ndenge livanda moke, mvula eleka. Kofanda, mama afandi, mvula ebandi, mbula ebeta jour wana oya baka yawe etindi bamai, mituka ezotambola te. Amen. Mvula libanda, bango baza mibale na bolingo ya kala ya kosituka. Mama azoyebisi nga: "Papa, namoni kaka nazotelema na mbeto, naza na bilamba te." Balingo natuni: "Eloko nini osali ngai?" Ye pa libongo osala nini? Tu vois, tu t'es souvenu, hein? Tu vois, c'est ochange te, ozalaka ndenge ozalaka malgré oboti wana. Ça, c'est l'homme. Biloko wana bomilinga libala, masi ya motu nde kolongwa kuna, akoki koya na awa, abandi kolela: "Papa na ngai, tala makambo esalemi ngambo." Nazobeta lisolo yango parce que libala yango mpe esi ekufa, bala ekufa.